Bino boye la ki bonzambe. Bokoti li susu na politique. Bokomi kope sa bexigence ebele na kati yambo kanabiso. C'est ici commence la théocratie et non la démocratie. Tout mon ko sa papa o ya botingai na molimo. Ipongala za ongala za o yo. Ah bon. Eh père nde wana. Ata azana ekwede. Mais papa nanga yi ye wana bino mo botala ka bote na yo yaza. Donc fumu kimbango ayeba ki kopona. E fumu alo baki ke Nabi mapenza te nazala kaka na kati ya Kintwadi. Depuis Kintwadi et Telema. Donc tozalaki déjà démocratie et si esalaki nini et si laki. Binaba linga kabiso te. Tango bokota kana parlement kuna botonga kabiso. Bonjour, bonsoir chers abonnés de KBA 900, nous la TV partout dans le monde. Bienvenue dans notre émission que vous aimez tant. Et c'est toujours moi la véreuse, Matoui, l'autre m'a dit la blanche, et qui c'est la Kanga, la maman de tous. Appelez-moi la femme forte, vous êtes en direct de l'émission qui est utilisée. Trace musicale, et là on va dire un grand merci à notre Dieu pour commencer parce qu'il nous a fait grâce. Et voilà, un grand merci. Et grand merci à mon père chéri, révérend, Bamatoui. Joseph, mon papa que j'aime beaucoup. Et grand merci aussi à ma maman d'amour et telle mère, telle fille, maman Makel, Adèle. Et grand merci à Mbuta Sunda depuis Suisse, notre partenaire privé. Et grand merci à Paka Matsuki. Et grand merci à Mbuta Panzu depuis États-Unis. Tout le monde du Bongo Kakayambula. Et grand merci Nabino. Alors, likez, commentez, partagez, abonnez-vous. Abonnez-vous massivement. Beaucoup à la jambe aussi. Parce que bisous toujours à Nakabea. Tout ça toujours à Naponako. C'est Pelissa Bino. Toujours à Nakadre. Ce policier Kabino, le haut, même le bino invité Nabino au bino Mokobo et Biazali Mwanandaku, Toko le Bakombote, Yemoka Kozala pour la cause se présenter à Tal Sabino Oyazali. Alors Toko Sengana, ingénieur Mbumba, Ame Mabusoto Solana, invité Nabiso. Bonjour, oui, bonjour, bonni papa. Ate kimia vraiment ezali kimia ezali oui baboni bazota l'absence de part et d'autre balingi yo moko se présenter yo moko eb sabiso oyo ezali liboso ya baboni na biso nazali nde kona bino na nzila Congo justement na awa na kati ya chaîne chaîne oyeza ya biso ya kati ya ndako kombo na ngai muntu Congo katende nazali moko ya bayembi Nabimeli peka kana lingomba oyo tozali oyo ya koloba mingi ya lite bino moko bosomo na kaka ndeko na bino ndenge nini azali basi nyonso na bilembo nyonso en tout cas bozomo na kete openda mwana ndako voilà merci beaucoup kana tout koloba ete trace musicale le torobeta masolo ya musique na ndeko na biso muntu Congo azali artiste musicien otokosola naye abetela biso vie artistique ne boni boni abanda musique na tozongeliyo muntu Congo mekampe ko expliquer biso musique oyobetaka baboni bazotala biso balingi bayeba musique yango profane musique yango ndenge nyo mekampe ko expliquer biso. Bon, en tout cas du côté musique tant babengi mutoza musicien en tout cas naza complet po na zobeta ba reggae na kobeta nyonso tout oyé sengeli za musique po neti na minute yo ndenge tozo solo la boye na beti panzanteke donc mutumo kwa lobi vérité quoi. Donc ceux qui ont été battus, ou bien papa, ou bien maman, c'est qui moi été moko ou bien papa, zolo bate, maman, zolo bate, moi, na ya bimia lobite. Maman, na mona ki yon mouto sala ki li kambote. Donc moi, na wana sali nini, a panzin teke. Ya. C'est ainsi que Martin Luther King a s'opposé ki pona makambo matali. Hein? Binabo linga kabiso te. Tango bokota kana parlement, kuna botonga kabiso. Ce qui batouni pour avantage à un peuple, qui sont pour, qui sont contre, voilà, bah, vous bagangi. Donc, c'est ainsi, biloko moko kaka ya bongo bongo nde ezali, na beta ba libera Afrika, na beta ba mululendo ba Congo yango banzimbo ezali, ebele en tout cas, on a sina beti déjà. Voilà, tout le monde na panzanteke, inspiration ni utakiwa. Panzanteke, inspiration nango, omoni, toza batu oyo.
tata mokeli asalelaka tango nyonso tu apesa rabiso ba vision tata mokeli apesa ngai son ya musique ninyo na koki kobeta alors par là ceux qui peuvent navandi er moko bo message yaka surtout ba information o etali makambo mboka vraiment nazala kana ba message o epesa melaka ngai chaque fois fona sala nini na diffuser ngoi pa ya bandeko na koko diffuser ngote ndenge yo ndeko journaliste zoko diffuser ya ngai fwe le kananzela ya loyembo ya mwana omoni eleka kabongo mais pendant teke na lobeli kaka te ba bato ya parlement non na lobeli na basango na lobeli na union sacrée na lobeli bango na lobi ke note o soupe bandani yango ba telemi bo balati bazamba la pembe ngamoko na ikozo sa eza basango na iko lobi koyembela bango na lobi bino boyela ki bonzambe bokoti lisusu na politique bokomi ko pesa ba exigence ebele na kati ya mboka na biso bokolemoko te polemiki na nani o mabela ba koko na ngai na kosala polemiki na nani oya koluka polemiki yake ndoko loba est-ce que makambo na zolo boyeza ya lokuta bango si bakota ka makambo na biso ya mboka na ndenge tokoki kobongisela bango donc ce qui na kati ya Congo mobimba obi na kati ya Afrique mobimba ba mangomba na biso ezali te okweko biso kunde kututoko okota makambo ya mboka to lobela yango me bango bakoma ko lobela yango bango bakoma ko kota ngo neti ma makambo bo surtout mikolo eleke ba nga ba pesa neti mwamba mibu mobulu moko boy alors biso tokobanga te biso musana na biso ezali kosala nini koyemba koloba na biso nyonso tout yango wana. Voilà, merci beaucoup. Alors, tout le monde a fait le solo et la vie artistique. Na yo bande yango lo lengeni ou tabo moana, izala ka vraiment dengeni. Matondo mama Afrika, masepeli. Cool. Bon, moni tango nazalaka pe moi elenge na zalaka koyemba na église tozaka kosambela na baboti na biso, le rwane zaka kinkukusa. Allez. Tang ba papa ba kei ba kufi toye kotika na kati ya mokili na moni viango kaka emesani singai na yo kini na ejembe ntseke futi sika na zaki kotanga na a partir ya place wana na komaki deja dirigeant na zo dirige chorale catholique na zana bandeke bele ndenge na zo loba boye o bayebi ngai kombo na ngai katende ya musique nde muntu kongo bazolanda biso bisika bazali o bayebi ngai na dirige chorale wana pendant plusieurs des années ti ler na yo kozonga na Kinshasa na ndako ya tata na mama na kuti bapara bazaka sute alors nazalaki koyemba kaka baplace ya ndenge na ndenge tina lelo oyo. Vraiment, tant qu'on n'a pas peur, tu sololi, tu beti ma solo, père habite, les cambo zo sala en tout cas, eza malam, pe na sepeli na yango. Bon, naza motei, naza mosali ya awa, mais nzambe na biso, nzamba bakoko na biso, ya pa pe singa yanga li kabo. Alors bite, ato za mosali ovanda kakuna oteyaka, mais ya yo musala na pesi yo, yango yo, yembaka ba, banzembo. Ngande kona bino, musala nazo sala na minute oyo to na tango oyo to na ngonga oyo ezali ya loyembo nazo sala loyembo eye message pesa mba pesinga ison na luki moyen ndenge nini ata nazo kokisango penza te mais 88% ba 82% ya kokokisana yango na kokisaka po pe vende akambaka. Voilà, merci beaucoup artiste Mutu Congo. Alors tolingi toyeba titre ya chanson ya liboso oyo beta obike clip salam awa eza titre nini o mekempe ko beta lepso a capella yango et a part ça tolingi toyeba de po banda donc musala no musical il y a de cela combien d'années déjà de po banda copine ya musique fe ba bénéfice to pe ba avantage na ngwezani
Matondo mingi, matondo mama. Nzembo nanga ya liboso na beta ezali libérer Afrika. Lokolo bipeke na meka ko sala ngo pou sala bien. Voilà, ba abonné ba sepe la. Te kitoko, kitoko bozo sepe. Nzembo nanga liboso na yemba ka ezalaka libérer Afrika. Na libérer Afrika na bandaka ngo na yembi. Libérer Afrika, car l'air a sonné. Libérer Afrika, car l'air a sonné. Libérer la politique et la religion. Libérer la justice et l'économie. C'est ici. Oyebisingai ke muntu Kongo bwakangai. Soko oyebisingai muntu Kongo bwakanga na nzembo. Ngana ko tuno mitune bele bele pona yeba ke yo sala kawa bibete. Ngana ko sala kaka musana ngana na zipa pe na komite kinganda oyebisingai na bwakaye. Mutu moko atuna kinga yo bwakaka mabanga ndenge nini. Ah. Nazo beta reggae na nazo beta ba reggae rumba na beta ba rumba na beta ba ba ba. Beta pe ba rumba. Pona nini te? Mika no mwa rumba mwa kwa mwa mwa kwa mwa rumba mwa. Bo neti nzembo mwa bo na yembi eza ya. Kongo ya ngoyo, ya lelo boye ya lobi eko zala, ndenge nini baninga, Kongo kimbangwe, ya kimbanko ya ya. Ya lelo boye ya lobi eko zala, ndenge nini baninga. Et net nzembo wala déjà ils ont partagé que na rumba alors toza ba musicien ezate que na za ya ndambu moi na fumu ngimbanga za ka ndambu te na bina za complet donc na ko beta nyonso esengeli donc rythme nyonso tout oyo eza ezala kana kati ya mokili ngai toujours na rythme ya fumu ngimbanga quel que soit rumba mozo beta toujours histoire ya fumu ngimbanga za ndeyo na ngote que ça soit taba mabanga na ngai mais na yebi ke fumu alo baki ke Nabi mapenza te nazala kaka na kati ya Kintwadi. Mm-hmm. Donc ndé nazabo nazana kati ya Kintwadi nazana bino elongo mm-hmm. onde ko na bino mm-hmm. en tout cas ya okoseleza te. Alors toling to équipe ya Panzante ke na noté ba difficulté za pona clip ya Panzante ke ou ouais. bien lo lengen. En tout cas ba difficulté pona clip ya Panzante ke zali mm-hmm. po esenga ki drone matalikolo. Mm-hmm. Drone fala ki e matalikolo. Ezali ka mukete boyoki na lobeli ba député bango balinga ka bisote soki ba koti na parlement kuna ba tonga a capela ngo esala ba boni ouais c'est ainsi que Martin Luther King a s'opposa ki pona makambo matali hein malakin ba goyoka ba linga ba songa susu mwa banini me na ezoye bisaka ka bino bana ya ya ndaku voilà. Bon bandan sino te baro yi baba. Yango nde na zolo ba kesona bino panzanyo so tu donge pesa mabe. Oh, tala kaka. Yango nande na zo sala na lobi pia na bombi pia. Est-ce qu'il y arrivera pe musicien mo kabengi o kabele mo kri? Y arrivera ka. Oui na sala ba kri mususu moena lo bango awa. Ezate na pesi pe musicien moko boya mokili ye ayemba na yango te kitoko makasi mm-hmm. esala ka vraiment esala ka po tala ka age nazali mm-hmm. na koko lo bimiselo ko ya pamba te mm-hmm. ngafuna bimiselo ko ya munene neti par exemple lo ko na lobike c'est ainsi que nini na lobike c'est ici commence la théocratie et non la démocratie mm-hmm. nga mutuna lobi yango mm-hmm. nga mutuna yemba ngo na nzembo mm-hmm. Donc c'est que depuis Kintwadi est élément, donc tous ceux qui déjà démocratie et si et ça là qui nini et si là qui alors c'est quoi tous théocratie mm-hmm. pouvoir oh yo ekosenga ya kete un jour bas sali na nzambe nde bas à la kabazo diriger mboka oh yo tous au kokende na yango babilo ko isa moi ebele na sala pe bakri makampe isa ebele c'est surtout na zamo yembi. En tout cas, nazan a bakri ebele ebele ebele. Na nzembo nanga ya panzante ke en tout cas, na lobeli bango. Voilà. Te na lobeli bango. Lobeli bango. Tang bango bakota kakuna na parlement, au lieu ba ye ba ke note biso toza peuple to voter bango. Non, nous nous sommes sabotés. Romona, allez, bango kuna ba ke bakangani kangani ba groupe mususu alali na ye. Boko yo ka comédien ndenga zo tuna to abitato yo, ulali. Donc c'est que
toyebi déjà ba makambu na bango basaye la kabiso tango nyonso voilà. Toyebi ndenge nini bango moko bazo bebisa misala na bango mais lokola ezali bongo tolobeli basango tolobeli pe union sacré vraiment na moni bosali union sacré ya solo ezala vraiment sacré pour na peuple pour peuple azali kozala bi azali kozela bi ya nona bino po ayembeli bino abineli bino asaleli bino ba campagne bopesi ye polo botala na conception wana moto ya bineli yo asaleli yo asepeli na yo aponi yo yo zika ka polo opesi ye si manango zo corrompre na makambu moko boye kaka po makambu ezala zigzag yango na lobeli bango en tout cas na yebisi bino bozwa peuple oyo lokola peuple akosaka na yete biso tolinga kabino bino pe bosala nini bolinga biso to sala eloko moko boyemboka na biso quand même e kokende liboso en tout cas na lobeli bango. Voilà, merci beaucoup artiste Mutu Kongo ndenge tout ekotu na yo na orchestre na yo vous appelez na ba musicien ozwa ka bango en charge to lolenge matondo mingi omoni makambo ezaka makambo naza na ba musicien misusu pe bomona to yemba na bango misusu pe komona na ko benga musicien mususu neti ndenge na bengi na panzanteke na Kongo ya ngoyo na benga lisusu seda muchinyi to yemba na ye Kongo ya ngoyo biloko mingi sobo lingi bo tala kango mimi na kati ya YouTube beti Mutu Kongo nde bo comprendre ndenge nini nazo sale la musala me banzembo misusu pe na yemba na bana na ngai onga na boti banzembo mususu pe na yemba kanga moko na zui na komi na studio na tie ba voix nyonso ya mwana nde na lobike nazo sala ngona ba kokoso ya makasi o ezo senga bino na ngai botala pe bosunga toko kwa kozwa mwa kitara solo ya accompagnement mwa sente mwa eloko moko bo oyo to bando sala makambo ango bino mo pe bozo mona donc to la nele bien producteur azate te na zana producteur te producteur za kaka ye moko mpe vende soka sungi bo la msi na koti mwa bo munga pe na kutani ata na mwa 10000 na ngamo bo sungi la msi pe bo mona ko sa pe ba petit na ngamo bazana ba moto pe na zi moto na tena na vandeli moto na buli na buli na buli na buli na zimbo na zo ye bisabino vérité na zi moto na buli na buli na buli journée na nga ba pesa nga moko na soko ki mombo na nga mususu mususu pe na le na pale mususu pe na sali boye mususu pe na ko bimala mususu mwa place mo bona kutani na mwa bola mu moko boye sungi ngai artiste na bino na sali nzembo na koti studio yango moni mwa ba freinage za mwa mingi mais soki na zana biloko oyo esengeli ya ke na koko travailler na yango naza na kondima ke na banoemba nzembo na mukolo moko nzembo moko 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 ekokoma combien po ezali vous êtes déjà na combien de chansons bon siko pour le moment naza na 12 chants onga na yembi nan neti nzembo mususu pe lisusu ezali ba nzembo ezali neti bakangi kimbangu ye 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 bakangi kimbangu bakangi kimbangu ye ye bakangi kimbangu bakangi kimbangu ye ye ba mama balelaki bilenge pe balelaki ye vraiment esalaki mpasi na motema likambo akoyoka nkasi yakimona meso yeye nde nabomi bato et puis naza na sunanze mose eza lokola we are the world nzambe na mawa nzambe na mawa nzambe na mawa telemisa Kongo mboka na yo e ah bande na ngai so bino bosungi te bino bolobi te bino bopointe te ezala kaka passe nsengi na bino botala ndeko na bino Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, Baboni Nabiso. Donc, notre artiste est Mutu Kongo, bino mo boyo kindenga lobi. Aza vraiment na ba chansonné 12 chansons, misu soupe ezali oyo ba clip na ngonda ni salamité parce que manque ya l'argent. Alors, Baboni ba ebozo landa biso Mutu Kongo zo luka mutu a prodire. Donc, bino mo ko bozala wana pona ye pour que bo se pelisa. Ba mabanga ozana posa Mutu
Konga Bwaka Oli Banga na chanson. Alors, benga na numéro na yo ya pesi binu soit tu komela biso na commentaire. Akoza yana pona ko bwaka bino la mutu Kongo to zongeli yo mwa liloba na yo. To lingina na va to le kanano na liloba na ya suka oye bisa biso etant que musicien obeta ka ba chanson ya Fumo Kimbangu epa na yo tata Kimbangu azali. Et pas inangai Fumo Kimbangu azali mobikisi. Azali mobikisi. Yangai nayo mobikisi na biso bayindu. Et pas inangai Fumo Kimbangu ali mobikisi nangai oyo abikisi ngai ko traverser ngai na ndenge na bandaka makambo ya kintwadi tina lelo yo tina ndenge pe lisusu nazali en tout cas kitoko makasi. Kitoko makasi, kitoko makasi. Fumo Kimbangu ali mobikisi ya bayindo nyonso to na kati ya mukili. Alors vraiment là to lingto yeba relation na yo na to mwakozi ebandaka lolenge nini pe bokutani la kawata. Matondo mingi. Relation na nga na to mwankosi kamalandwa. To mwankosi aza papa wo ya botingai na molimo. To mwankosi nda botingai. To mwankosi nda zo biboye. Sala boye. Kende boye, boye, mutu ate ingai, mutu amemi ingai, mutu asoko ingana ba mai, pungana za ho, ngana za ho, yo. Ah bon? Per nde ye wana. Ata azana ye kwede, me, papa nangayi, ye wana. Donki, se wepa zale ki azota mbole mfirme, na ingana ye bisabatu me, bino mongu botala kabote na ye yo yaza. So. Do Fumo Kimbangu ayeba ki kopona. Mm-hmm. Ayeba ki kopona, atali abite, oyo. Nde yanga ye wana. Mm-hmm. Siko nake ndo koluka mususu jesusu nake. Mwali bangane na bashonson. Oh, tumo kosi kamalanda mwana ngelo. Mwana bilaka. Kya mambu ya kuva na Fumo Kimbangu. Mm-hmm. Futula bandombe munzila iba vidisa. Voilà. Notre PDG Tumokozi Kamalando siko zali bambote no ya ngono kili bangano ya libangano ya kanda ya don ya kanu. Alors tozungelu artiste ne biso moi lilobana po pamba te tokomi vraiment na suka ko six émission biso mokolo moi lelo moi lilobana batu bazolanda biso. En tout cas bande ko ngai bana nzila Congo. Na pesi bino yenge mbala misatu. Na bosa ni binote. Sobo moni na yeko luka binoti na kati ya ndaku. Do seke makambo ezali. Na pesi bino bambote bele. Elo bele ya mukolo. Na panzani me. Me na panzin teke te. Poso na panzin teke doge seke komi makambo bitumbe. Tenga na panzin na ngan teke te me. Na zolo bakaka oeza sembo. Na zande kona bino na pesi bino bambote bele. Bisika bozali. Na bosa ni te invisible. Zaba mbote bele bisika bozali na bosanite amaradi akite na bosanite jango imvunzi tumwa nkosi kamalandwa ba papa nkusu kutu na bwaka bango na banzembo ebele ba libera afrika ba tumwa menga banani nyoso tu na bwaka bino na algrezaf na bwaka bino en tout cas na tindeli bino bambote ebele na bao nyoso bazolanda biso na sengeli bino bosengela nga epa ya tata moke tozana posa ya tosala ka musala o vraiment na ba difficulté te kime ya nzambe ezala na ngai pe ezala na bino ba o bozo kolanda biso pe na oya pesa ki likanisi ya presse ezala na kati ya kintwadi en tout cas na remercier bino na senka bosunga biso boye makabiso na kati ya YouTube obeti muntu Kongo katende tango ba viewa nezo mata le msusu na kolela boyete. Mais bia biso botala kate boki parape biso te donc ezop sala neti ozana mega lem so sala la kana yo wifi mais biso koto tozo kemba ole ya bo pointa kape biso e sala kape moi bien lem so mukolo pe na kozwa moi eloko ngana ko ya kotungisa bino te mais so bo moyi na ye boye en tout cas na ye kolela ne na kati ya ndako. Mais à part ça so pe bo landa biso na ba chaîne mususu e osala pe kitoko mais to banda ko signaler bino.
Voilà, merci beaucoup d'abonner à l'épisode de Paris d'autre d'autres wane zaki artiste nebiso mutu Congo mwana ya ndako oya beta ka musique ne na lolenge singeli ya bimili bande taza toujours na kati ya ndako bino moko yoki ndenge nini ya leli ndenge nini ya singi na bino bana ya ndako botala pengambo na ye pamba te bose pelisai. Alors ndeka katoloba ki titre na biso ezali trace musicale yo za musicien za pesa to beta disolo ya carrière musicale na yo luka biso komela biso toza toujours wana tokosona pamba te na kabe ya 999 TV toza toujours wana pona ko se pelisa bino bongo na ko pesa ba mbote nanga na bayanga na mondi bongo ya ya kimisa bisiko zali ba mbote na yo ya ya konde ya ya kangebeni ya ya sambala na mondi bongo fami matwila mobimba a balobi lettre ad en téléchargement lettre ad ba mbote na bisiko zali na mondi pe bongo veya ma pasteur Valdo Muyundula na lo ya tro ba mbote na yo comédien moko mystique na mondi pe bongo ingénieur Mbumba Nembumba na lo ya tro moto nanga moko ya tango. On se retrouve prochainement. Ciao.